Po makelele. Ouais, ya Ibrahim Nzambe na nyonso kaka ndenge ezalaka eh, tobeti tour epa mameje mama bana kaka ndenge ezalaka yoka mama aloba mwa moke boye. Ibrahim, papa Ibrahim, Ibrahim ya Nzambe, nasepeli makasi, namoni bana esengo etondi nga na motema. Mama Charlotte Pigeon, yo nde ozalaka kaka nga peti na yo, okobosana nga ata mokolo moko te. Mejengo yo oyo oyembaka, oyo okumisaka, oyo obanda kolove e nyonso, moto akokabola nga na yo aza te. Nasepeli makasi, namoni bana na ngai, nasepeli mpenza, esengo etondi nga na motema. Baza kaka na ngai mikolo, nga na bango kaka boye kaka nde nga na bango. Yango. Oyebi kaka mutu na yo nde tozalaka yaya, okokona nga ata mokolo moko te, naza peti na yo. Voilà. Na kati mpenza Ya tongo. Mama Charlotte, yo nde. Yo nde. Umela, umela mama. Pesa ntango. Wana na ngwende na yo, pesa ntango. Mameje ye yo olelaki ya to mare yo toza na ye, donc kafuira ya kosakana te nde kaka tokoloba mikolo oyo. Donc mare yo osati plaisir aza nango mpo mouvement oyo eza ya ye. Pale pale pale, donc nayebi te mingi akolobela te, bino moko bosanti ke toza ensemble. Donc nde bino boza ensemble kota na biso koto toza ensemble. Donc mokolo yango kaka nde dega. C'est que bien bien ici. Dega kosakana te. Mais président, natoni esengo na mare mpo bomela biso mare oyo. Voilà. Me ntango nakutani na mare oyo, naa na esengo ya koleka lisusu ke ndenge na kokende na ndenge na kofanda na mama, seke aza mpe na mama, mpo oyo tozwi na oyo tosololi okoyoka eza esengo makasi. Donc bato ya boye, président, ofa bazangaka na biso. Naza motu ata pesi biso avion te, mais idée wana nde tosenga. Mais oyo akote kuna no wana epene epesi solo. Solo. Ye lisusu, ye moko, ye moko mama Charlotte. Nde kaka tosolo na moi ke oyo bandi, oyo bandi boye, komona siko makambo ya solo. C'est que bien. Toza na mama yo moko. Bien. Koyoka. Bien. Omonaka biso toboyaka ye te, mais yo koyoka siko mpo koyoka. Boye. Comprendre que non, mboma oyo azobebisa nzela na ye an tobaki no alaba tokipe te. Mais mare yo natika mama ye mwa continue na yo po osanti ke mwa ma donc Ye mama nde moko aza na mama bana. Charlotte, mama ya bana ebele.